La première à Madrid. Et puis, oui, voilà. Ta mokolo mboka yeyo. Mais est-ce que choix ya mboka esalami awa mpo na nini? Pourquoi esalami kaka na Madrid? Parce que Organisation mondiale ya tourisme, siège nango eza awa. Makambo ya travail eza na Italie, makambo ya droit de l'homme eza na Genève. Soki toyaka makambo ya droit de l'homme, nde toza na Genève lero oyo epa ba ansi. Soki ezalaka makambo ya travail, nde toza lero oyo na Rome epai ya abbé Jean Leo Kachoko. Lokola eza makambo ya tourisme, siège ya tourisme ya monde, donc secrétaire général ya nation eza oyo eza makambo ya Organisation ya Nations Unies. Donc Goga, ndenge aza wana, passeport akozwa eza passeport ya Nations Unies, ya ONU. Donc okende bamboka mosusu sans visa. Eza ndenge bavieux Bokulu bazwaka, Bokulu Yusundur bazwaka, bazalaka baambassadeur ya Croix Rouge. Comprendre? Mais nyonso ndenge na bokasi te ya ministre Modero Ntimba. Modero Ntimba moto asali faveur wana. Mais il faut koyebisa bato, bopesa information bien, sans polémique. Toya mikolo, ambassadeur ya tourisme ya RDC bazali 6. Na kota ndule na mibale, kote ya bale. Kota bale toza na Shabani Nonda na Bakambu. Bakozwa bapasseport ya Nations Unies comme étant baambassadeur ya tourisme ya Congo. Toza na Héritier Watanabe, Fally Ipupa, Gims, Dadju, Lokwa Kanza na Barbara. Kota banduliste. Mais bamonani te ndenge nini? Pourquoi bango bapreste te? Parce que na programme ya l'ONU du Congo, ezali nuit moko eza composé na trois parties. Partie ya liboso ezali d'abord B2B, c'est-à-dire que bahomme d'affaires, toye na bato ya ministère ya industrie bazali awa, bahomme d'affaires baza na mposa koinvestir na Congo. Tozolakisa bango basecteur nini eza polele, notamment ya bamine, notamment ya kotonga balogement, banini bani. Bato baza wana bakosola entre 19 h et 20 h. Entre 19 h et 20 h, toprévoir salle moko ya monene, place moko bato bakosolaka makambo ya ndeni okoya kotonga, koinvestir na Congo, da bato ndeni bokoya kovisiter Congo. Et puis de 20 h à 22 à, de 20 h à 20h30, ministre ya tourisme, d'abord ambassadeur na biso akosala mot de bienvenue pour expliquer tozongi, parce que tozongi après 20, ah, tofutaka baniongo te depuis 20, 20, 2001. Modero Nsimba afuti baniongo na frais ya fonctionnement, afuti 600 000 $ na bafrais ya fonctionnement. Bo bato ya cabinet base sacrifié, afuti 600 000 $ tozwa mpo tozongisa koteka destination RDC. Wana visa Fatshi. Sikoyo akoexpliquer bato ke pourquoi lelo RDC ezali la meilleure destination, la nouvelle destination ya monde, parce que depuis 1990 bato bayaka Congo te. Banda lititi mboka, bato bakima na bango bango Kenya, Tanzanie. Est ce que oyebi ke barwandais, tala na kati ya sala, omona bato bakoya visite ekoki na montagne, bazokotela na Rwanda. Rwanda sikoyo akotisi bango na Congo, baya kodiembela. Comprendre? Sikoyo nous avons obtenu ke okouta mpena poto, okiti na Goma, mbala moko otala Nyiragongo, mbala moko otala gorille de montagne. Donc mbongo ekota epa na biso. Mais Rwanda azali kopesa na, soki bato bakoteli na Rwanda, aza kopesa biso 50. DG oyo ya ICCN oyo auti olongwa oyo, ifo bakanga, aza kotya mbongo na compte na ye. Ntango alongwe, bachange ministre. Rwanda tuni: "Me mbongo na bino yango yeyo presque 6, puisque tosala yango nini, presque 480 000 $ ya ndenge bato bakoteli par Rwanda baye kovisite." Donc so bapesi biso 480 000 $, donc bazwaki 960 000. Donc 960 000 wana sikoyo, olie ekotelaka par Rwanda, ebanda kokotela mbamo par Goma to par Kisangani. Effort toye kosala yango oyo. Wana mboka ezoganye. Mboka ezoganye. Toye koexpliquer bango mpo bato tuka eza kaka insécurité. Toexpliquer bango ke Congo eza olongwe neti kolongwa awa ti Paris, 2 heures ya vol. Oza kaka na Congo. Eza lokola guerre eza na Paris, est ce que bato baza na Madrid etali bango? Et puis na Congo tolobi insécurité na botika nano kotia yango liboso. Mukwege mpe arendre mpe pays ça, bon, c'est à dire que par ricochet Mukwege a faire perdre Congo crédibilité ya kobimisa mboka ke mboka wana baviolaka bato, capitale mondiale ya baviol, réparateur soki de femmes, tout ça là. Toboyi te, mais comme lokola mwa fond de commerce, ocomprendre? Mpo soki otala mpe hôpital yango ya Panzi, otala hôpital yango ya mbongo azwelaka, otala hôpital yango kalembelembe bien. Donc eza mpe par patriotisme, hein, que tosigne ke tolobaka bango te Congo eza na 145 territoire. Bitumba bozoyoka eza na territoire moko, territoire ya Beni. E na kati ya territoire ya Beni, bitumba eza na espace moko qui ne dépasse pas les 100 km carré. Ocomprendre? Na kati ya territoire ya Beni, kote mosusu vie ezofonctionne, commerce ezali, babar ezali, baboite ezali, avion ekitaka. Ocomprendre? Donc soki olingi oya Congo, Oza na poso ke oza na 144 territoire etikali konotala mbushira mwanda, okotala munkaba, makambo ebele. Donc on va expliquer ça aux gens dans la salle. Et puis ministre ya industrie akoexpliquer plan d'industrialisation ya biso, énergie renouvelable, oyo bavoiture électrique, babatterie, kasi matière biso ti. Ministre, est-ce que yango Julien Paluku aye wa mpona ya koexpliquer que non, mais nous offrons des possibilités désormais, faites confiance, ne passez plus par le Rwanda ou par Burundi mpona kozwa coltan, boya mbala moko. Chez biso. Mbala moko. D'accord, merci. Suka nango sikoyo tozodame rumba sikoyo wata sikoyo fois nayebisi petit na ngai asepelisa ngai, donc niatela ngai mpena rumba mpena mpena. Donc place Bokula ali, place Leya ali, place Defa azali, place Pepe Kala azali, bandilu basentir ke omemi mokumba. Ozwi mokumba na bango, sala bango plaisir. Très bien. Alors ezocoïncide mpe le 22 ezali mokolo oyo tokokunda vieux de fondé ya mouvement Héritier, osala mpe mwa hommage mo mpo na ye, mais rumba na rumba obeta. Rumba na rumba. Merci beaucoup, honorable Zacle. Donc toza awa banda lelo ti lobi, tozali awa ti bokomona baévénement nyonso ezali. En tout cas, merci na bato. Rappelle que bainvité Goga na bamusicien na match ya Real ya dimanche. Ya Real Madrid. Ah, tobeta tour. Boza kota. Bernabeu, toza na Bernabeu. Tobeta namona stade wana. Ih, stade ya mardi. PSG. Obwaka mwa lisu, esalaka mwa eloko. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso botala biso, bopartage émission. Nanga na félicité oyo na mosala ozosala. Omoni, mosala ezalaka vocation. Ebele baye na poto loyenge, ntango nayaka baye basalaka baémission, bakoka te, bakoma balivreur, bango oteka na babar, bakoma bato baéchafaudage, parce que eza mpasi. Il faut ozala na vision. Nasala boulot oyo, namoni ke yo mpena place événement eza bango lero bakei bakayu temps eza te. Soki arata, oyebisa mondele nini? Akosa maladie, akosi trop. Donc kosala histoire na yo. Kosala mosala oyo eza vocation. Donc ndenge ozosala yango boye, oza na lupemba déjà ya vie na yo, donc continue. Merci. Ntango bino bosala bonga na temi na mosika, ancien combattant, navandaka réserviste jour occasion. Soki bakomona nga na soir lobi, nga moko maître de cérémonie. Loko eza makambo bien, bakozwa Carlo. En tout cas, merci beaucoup, Zacle, po Carlo. Yo nde oya na cop, opesa cop. Ya cop. Opesa cop. Nasepeli bajonisi baye, bapeti baye, bamoni mpe poto tofungoli je oyo arenye nga moko njora ye esali kaka bien. Mbala nsima mpe bamosusu mpe bakoya, bacarmel odia, bamosusu bakoya mpe oyo batikali, oyo bazolela na kini, bokoya moko moko. Mais tobondeli nde bozongaka mpo tozala na facilité. Donc totie mpena, toyebi na ambassadeur pesa biso, tozozonga. Goga tobondeli ye mpe po délégation monene eza ya Goga, 25 personnes. 29. 29 kutu, non, non, 20, ba 25 oyo na bato mosusu ya ye ya staff. Donc baye. Et puis ironie du sort, mpo oyebake valeur artiste, délégation ya ministre bazwi bavisa territorial, donc bazwi bavisa kaka ya Espagne. Espagne. Mais Goga na bamusicien bazwi Schengen. Schengen. Ozo comprendre, ambassade epesi epesi artiste Schengen. Pour la plupart, bamusicien oyo ya Goga basi baya, bayaka série ya Olympia. Bango bapeti yango, bango baye susu sikoyo na kanda ya Olympia, na kanda ya bandulu etu erata, na kanda ya bandulu ya vie na bango erate, bandulu ya barambo erata. C'est-à-dire bango sikoyo kanda wana baa na charge ya kosisa ngo. Silisa posa nyonso. Charge ya kosisa kanda ya ndula oyo erata. Ndula Rambo erata. Ndula erata, c'est-à-dire kanda wana bandula wana to erata wana. Sikoyo héritier otana baza na kanda nango asala oyo Déjà. Sala oyo te. Kitoko trop, honorable Zacle Zabra Lukusa. Po bakotika makambo ya kolia, soki makambo ya kolia te, ifo ezala. Te me photo dame mpe. Po poto ebukani. Babi na bampose. Babiso pose pose euti kiri safu kisantu, safu euti na matoto ya madimba. Tala ngai esengo makasi mpo na koyebisa bino boye. Tala mikolo bobunga rumba te, bokende gauche, bokende droite te. Etala kobebisa mega na yo te na bachaîne ezanga ntina, mpo ete YouTube akotisi chaîne ya monene oyo na mindele bandimi yango, Tolo na CTV e ya mama Anne Kalambai. Etala, tala kaka Tolo na CTV. Ngai nde nayebisi bino, moto nyonso akosabone na kati ya chaîne oyo, ayebaka ye korona ekozwa ye te. Bana ya tata na ngai, nayebisi bino oyo nalobaka, nakosaka te. Place ozali, tya mega wo.